azalate pe akozalaka te artiste musicien ya génération na ye oyo azali kosala bamakambo ya boye. Artiste yango yeyo Gez Fabulous, le tout puissant du rap africain, moto atika rumba na defo akweisaki province ya Bakongo, veut dire Congo central tombé sans résistance neti awa tozali na ville ya Matadi. Les chaudrons et boucanato nini plein à craquer ni ata muninga senga pardon batu bayaki ezalaki somo pona ko vivre en live mubange na spectacle avec ba jeunes courageux à travers production oyo ezalaki signé Speedy Vance. Tika bako sabino te po bartiste ebele baleka awa kasi bana Matadi balobi foin na foin veut dire ma papa batikala kobeta miziki ya kitoko boye te. Gez Fabulous deux fois te Matadi mobimba d'accord avec un pacte paix idéologie. Et bongo na boma bayambaki Gez Fabulous lokola roi ko banana na carnaval et kuba artiste na ba jeune courageux batambolaki ville ya boma mobimba façon po na bana ya boma ya koyebisa bango ke bazali le bienvenu. Tangu makambo ya serie ebandaki musique na ndenga ya kosakana te artiste na population bazalaki même moral na esplanade ya hotel Panorama Mabwilu Bolanda. E indeki mabe bondimilanga ndeko yoka lisusu eloko oyo. Une minute de silence pour encourager papa na bana. C'était comme de la blague, les comme makambo libala. Bokanise sili te deuxième concert na ville ya Boma. Cette fois-ci n'espace belle fundu yokelanga lisusu eloko oyo. Tala bokeseni ya mai na mafuta tolobaka yangoyo bango tembe Gez Fabulous nko différence ya betu par rapport à Baou Yena qui dit mieux.
C'est possible, nani atapenda. C'est quand on a trop de ticali, ça fait quand de temps je me suis dit qu'on m'a passé dans le poya. Par rapport au VIP, nalo mabala, nalo masala, nalo makala, nalo masala, nalo makala, nalo makala. Sasa rapa kwa mwaka kesho wapekera vipe pisa. Olingira no, tina no bana tina no tina. Ukilodi, ukijani no, nalezemu, atutane, ibakutla, ayuwa, Yo, oui.